Congo ndemboka inongo na bokoro na nyoki na kuwa muntu na masiampu ya bana ledi babana ya mushimbote na bino banso na likete bosele mbani baike liboso ba poste téléviseur na bino pona kolanda Congo mboka makambo magazine ya peuple pona peuple ya 100% proximité bana ya Kinshasa bana ya mokili mobimba nzambi na tombeli bino bolandi malamu tikato fongola basango na biso mokolo mwalelo pono sabino etse bitumba ezali kokoba kaka bekokoba kuna na est ya République démocratique du Congo entre ba FARDC na ba M23 natasiata salame bwabwa bazakuna pona compte ya Congo mboka to moyoka. Affrontement ezali ko continuer depuis mokolo ya lundi na est ya République du Congo entre armée et rebelle ya M23. Après 4 jours, il y a un combat oyo et ça là qui au moins 10 morts et une dizaine de blessés. Et yango esali ki ematisali sous tension entre Kinshasa na Kigali oyo mutuellement basali ko fundana. République démocratique du Congo azali ko accuser que Kigali azali ko soutenir ba M23 et Rwanda azali ko contester yango. Depuis le 20 octobre, na kati ya stratégie na ye ya barbarie habituelle, ba M23 oyo bazali soutenir na Rwanda ba attaquaki ba position ya ba forces armées ya République démocratique du Congo. Nde yango e provoquera ki lisusu ba mort inutile pe ba milliers ba déplacés. Pe na côté na ye accusé lors il y a point de presse moko hebdomadaire na Kinshasa Patrick Mouya ya ministre ya communication pe porte-parole ya gouvernement alobi ete tozalaki obligé ya ko réagir ndenge ya bakisaki et singeli ko yebaki bilan officiel diffusé mokolo ya dimanche na poko na armée ezali ko sala bongo état ya 4 civils oyo bakufaki pe 40 personnes oyo bazali blessés dira ba combat yango oyo ezongaki lisusu mokolo ya lobby na territoire ya Rutshuru province ya Nord Kivu. Après plusieurs semaines, il y a des désordre. Na matinée na yango moko babita ya Tamugenga Jean-Baptiste Mapendo azaki interrogé na nzela ya téléphone depuis Goma chef lieu ya province ya Nord Kivu. O azaki ko évoquer lisusu ke 7 morts nde ezalaki inhumé mokolo ya lobi lundi na Tongo avant reprise ya ba combat na poko na yango ndenge ya indikaki bila oyo pe selon ye elongwaki na 7 pe ekomi na 10 morts. Population azali toujours enfermée dans l'hôpital Yantamugenga pe lisusu babita mosusu bazali bongo kokangama na ba école na ba église pe ba couvent ndenge a précisé ki Gédéon Surugari chef ya groupement ya Bwenza esika wapi nde Ntamugenga oyo ezali causé trouvé ezali village moko situé environ 4 km na route nationale numéro 2 oyo ezali route stratégique oyo ezali ko servir Goma Mobimba. Ba Médecins Sans Frontières bango pe ba indiqué ki dimanche que 500 personnes bazali blessées pe bazali bongo réfugiés na couvent ya Ntamugenga. ONG moko ezali ko senga na bakonzi ba créer corridor humanitaire pour na ko évacuer ba civils nyonso pendant ba combat oyo ezali ko salema. Congo mboka makambo. Totikana nu SA République démocratique du Congo batata ba mama to jonga na lombango beko jonga na ville province ya Kinshasa ponko sabino ete gouverneur ya ville province ya Kinshasa mwana mboka Jantini Ngobila Mbaka autorité morale ya parti politique Alliance des Congolais progressistes ACP na mukuse asala ki descente moko monene kuna na cimetière Kinsuka ponako buka baye banso oyo batonga na kati ya cimetière Kinsuka Delphi qui assiswa reportage. Gouverneur ya ville ya Kinshasa Jantini Ngobila Mbaka assistaki yemoko mokolo ya samedi 22 octobre 2022 na début ya ba opération ya démolition ya ba construction anarchique na cimetière ya Kinsuka na commune ya Mongafula et bandaki bongo na Tongo vers 10h opération de démolition oyo ezalaki dirigé na le général Silvano Kasongo patron ya la police ville ya Kinshasa. Démolition oyo intervenir après passage ya autorité urbaine mokolo ya mercredi 7 octobre na isika yango ezali réservé pour na repos ya ba mort. Face na presse Jantini Ngobila Mbaka alobi ete azali satisfait ya ko rétablir ba wei na respect na bango à travers opération oyo poete ponaye alobi ke mboka lokola ya biso ekoki jamais
kozanga respect na endroit ya ba oyo bakufa avant biso ndenge ya déclaraki liboso ya presse ndenge bosali koyoka awa. Alors toye lelo pona ko buka ba ndako nyonso batongi awa na kati ya site ya cimetière ya Kinsuka, cimetière oyo ekangama pona ezaki kotonda mais pona ko permettre ko désaffecter ngo kangango pe ko désaffecter ngo ekoma ba habitation ba bana kotonga, il faut l'état a une décision wana. Pour l'état a décision wana, il faut que au moins 50 ans si ma bokundi moto asuka oyo bakundaki awa yango na salama nante ba dusu bakundaki bango awa il y a pas très longtemps yango na esengaki to buka nanu bandako nyonso bato batongi en complicité na ba chef coutumier na ko ba susu na bala kisasa que ba chef coutumier oyo baza koteka na mapango awa na kaza Kinshasa baza na droit mon côté ya koteka lo pango. L'état appelle ça bango droit te constitution ya mboka na biso République démocratique du Congo et pesa bango droit mon côté ya koteka mapango awa bazali wana pona ko batela ba bisika lokola bazamba bisika oyo l'état atongi na noté bango baza ko batela pe bapesa rapport na l'état kaka l'état a na droit il y a désaffecter le cimetière, puis il y a une décision pour banda pour ça la lotissement. Alors l'État a joué mon cas de mon côté au ça la lotissement, bateau bako bang suma mapangote, bako pe ko banda ko tonga nakati ya ba cimetière te. Bateau nyonso batongi awa na cimetière oya Kinsuka, basali bongo désordre. Ils ali bongo ba construction anarchique oyo mbulamatari to zui mukano ya kubuka bandako nyonso yo batongi bisika cimetière ezalaki pe to kubuka yango tina suka ndenge to bandi awa na cimetière ya Kinsuka to kusuka kaka awa te ba cimetière mususu lokola ya Kimbantseke kuna pe l'état na ntozui mbeko ya ko désaffecter yango te to kubuka ba construction nyonso anarchique oyo esami kuna cimetière ya Kasavubu na wondi batongi bandako kuna ebele esengeli toke nokubuka yango na mikolo koya tokubuka pona kozongisa l'état na badroit na ye pe totala ndenge nini soki biso moko toko désaffecter yango totala ndenge nini tokobongisa liboso banzela tobongisi espace régie des eaux kozala tobongisi espace oyo bana baobeta ndembo tobongisi espace oyo bakosala wenze tobongisi espace oyo kozala ba pharmacie tobongisi espace oyo kozala ba école sima na yango toyebi ko sala balotissement ndenge esengeli mais bateau nyonso surtout ba chef coutumier na ko mettre bango en garde batika koteka mabele ya l'état bazana droit ya koteka mabele te bazana pona ko batela mabele ya l'état bafutaka bango pona yango soki ba bateli sima basali rapport na l'état nde ya mokano ya kosala ba désaffectation ya kosala ba lotissement na ndenge ekoki. Par ailleurs, chef exécutif provincial ya Kinshasa a rappelé na bakinoise pe bakinois ki cimetière ya Kinsuka et Kangama na 2015 pe depuis e Kangama désaffectation nango nanu esalema te kino mokolo ya lelo na ba autorité ya mboka na biso. Donc esengeli konote ki opération de démolition ou ya ba construction anarchique et ko continuer na ba site mosusu notamment na cimetière ya Kasavubu ya Kimbantseke yango pe lokola ezala nanu désaffecté te ba nyonso o botonga na ba cimetière oyo boyebelaka déjà pour karaté bozolela pour kidiaba akokoya awa Congo mboka makambo. Denis Kadima, président de la commission électorale nationale indépendante Seni Namukuse a lancé officiellement campagne de sensibilisation pour l'identification et enrôlement yaba électeur Salem Boboa de Moutati Mokolo Tonaye na reportage ya Congo Mboka Makambo. Président de la commission électorale nationale indépendante au Babingi Seni, Mwana Mboka Denis Kadima a procédé à un lancement officiel de la campagne
ya sensibilisation pour na identification pe enrôlement ya ba électeurs na ville province ya Kinshasa mokolo ya vendredi 21 octobre 2022. Ya motuya ezali ete objectif ya campagne de sensibilisation oyo ezali na tina ya kosangisa ba congolais pe ba congolais pour kopesa na CENI fichier électoral oyo ezali actualisé. Bolanda deuxième vice-président ya CENI Dedi Maniara lolenge alobaki liboso ya caméra ya Komboka Makambo. La sensibilisation sur chaque opération électorale. Sensibilisation pour na oyo etali mosala nyonso ya maponami ezali eloko moko ya motuya koleka pour na réussite maematali maponami oyo moto nyonso azali kolika na transparence. Na étape oyo ebongami pour na sensibilisation pe enrôlement ya ba électeurs, sensibilisation ezali motuya mingi. Yango ezali kosunga biso ko mobiliser population pour na bango pe ba intégrer fichier électoral oyo ekozala pour na moto nyonso. Nanga munaye président ya centrale électorale Denis Kadima atelisaki ete équipe na ye ezali ko travailler na lolenge mosusu pona ko kokisa etina na ye oyo ezali ya ko organiser ba élection libre pe transparente. Denis Kadima. Le processus connaîtra en décembre le lancement. Processus oyo ekoyeba en décembre lancement ya révision fichier électoral. Nangaki koyebisa bino ke ngana équipe nanga tozali engagé ya kosala mosala lolenge mosusu. Tolingi pe ko impliquer ba partie prenante nyonso pona koyeba malamu cycle électoral oyo ezali na ba kokoso ebele. Atako ba mikakatano yango CENI ezumokano ya kosala malamu mosala oyo epesiye. Ezali oyo ya ko organiser ba maponami oyo ekoza libre apaisé pe transparente na bosomi nyonso. Na kosukisa boyeba ete campagne ekosalema na ba diffusion ya ba médias en ligne, affiche ya ba banderole, banzembo, publicité pe ba message oyo ezali kolobela sensibilisation ya campagne pour na identification pe enrôlement ya ba électeurs. Eyokani Congo Mboka Makambo. Tojonga lisusu na basango oyo etali ville province ya Kinshasa balandi ya magazine ya 100% proximité Congo Mboka Makambo bosimba baba ete mwana mboka autorité morale ya parti politique Alliance des Congolais progressistes ACP na Mukuse Jantini Ngobila Mbaka gouverneur ya ville province ya Kinshasa akendaki ko sambela elongo moko na ba musulman ya mosquée Muzama oyo ezwami na commune lingwala na quartier Bonvent Salame Bwabwa azalaki wana pona konti ya Congo Mboka to moyoka. Numéro 1 à ville province de Kinshasa, le gouverneur Jantini Ngobila Mbaka a visité Kimokolo ya vendredi 21 octobre 2022 mosquée Munazama oyo ezwami na quartier Bonvent na commune ya Lingwala bisika wapi a participé na losambo ya ba musulman ezwaki maloba. Imam ya mosquée a remercié le gouverneur Jantini Ngobila Mbaka pour la visite envers la communauté ya ba musulman pe a tel sekete uta musulman et botama na Kinshasa batikala ko bénéficier na visite ya gouverneur ata moko te sima na ye ko bengisa babwana pe babibi na bopeto nanga munaye le gouverneur Jantini Ngobila Mbaka apesaki matono mingi na ba musulman oyo bayaki ko ya maye pe imam pona mate ya interpellation na maematali bopeto sima na ye kopesa matondo na ba musulman pona accueil na bango le patron de la ville province ya Kinshasa alenisaki ba croyant ya mosquée Munazama bamikotisa na programme oyo ya Kinshasa bopeto poete yango ezali likambo ya moto nyonso bosimba ete premier citoyen ya ville province de Kinshasa a profité de l'occasion pour la kolobela mambi matali insécurité na est de la République démocratique du Congo pe akumisaki ba effort ya mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo oyo azali ko se battre à fond pour imposer kimia na mboka na biso na suka na ye asengaki na ba croyants musulmans ba soutenir ba FRDC na ba losamo na bango boyende ezalaka gouverneur le plus approximatif ya population na ye aponaka ekolo te pe religion te et salemana nute uta Kinshasa ezala Kinshasa Congo Mboka Makambo. Batata ba mama balandi ya magazine ya 100% proximité Congo Mboka Makambo totikana no ville province ya Kinshasa toingela na Lombango na province ya Kwilu pona kusabino
ETSI, Parti politique Alliance des paysans et des ouvriers pour un développement durable, APOCM, Namukuse Parti cher, Yamwanamboka honorable, Abdon Etina Ipam, président fédéral, Yakwilu, Mwanamboka Papi Boula, réserva qui accueille mon chalet répondant Koyamba, quelques membres du gouvernement congolais qui ont aéroport ya Bandundu et les Kanaki ndengeni na présence ya Salame Bois reportage. Batali saki lisusu force na bango banani ba cadre pe ba membre ya fédération pe interfédération ya Kwilu ya parti politique Alliance des paysans des ouvriers pe ya classe moyenne pour le développement durable APOCM na tête na yango incontournable Papi Boula po na ko réservé accueil moko chaleureux na ba membre ya gouvernement central oyo bayaki na Bandundu po na ko assister ba déplacer ya kwa moto. Tokoki komona kaka na aéroport oyo ya Bandundu kaka ndenge bozomona effigie oyo ya monene ya chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe autorité morale ya parti oyo Abdon Etina Bekile Ipan bango mibale liboso ndenge bozali komona ba drapeau likolo ba polo na nzoto ba kaliko pe ba chapeau esalaki impact ya kosakana te ambiance ezalaki au rendez-vous pour na parti politique oyo membre ya Union Sacrée de la Nation pour na kolakisa force pe popularité na ye na province ya Kwilu en général pe na ville ya Bandundu en particulier. Juste après arrivée, il y a délégation gouvernementale parti politique les plus populaires ya Bandundu ba organiser qui sous kana carnaval motorisé Kobanana moko ya aéroport oyo ya Bandundu awa pe batambolaki na ba différentes là oyo ya Bandundu pona ko lakisa lisusu pe ko démontrer niveau ya popularité oyo bazali na yango pe ko yebisa na président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali mokonzi ya mboka ke akoki ko compter na bango na grand Bandundu nyoso pe na Kwilu lisusu pe na Bandundu ville ete azali na soutien na bango total bako chai po ti na suka. Pe deuxième mandat oyo bango bazali capable ya offrir yango na plateau kaka ndenge bazali komona po balobi ete na Bandundu moko te à part parti na bango mosusu azali te oyo akotelema liboso na bango baliki ba parti nyonso pe mokonzi ya mboka acha elike pa na bango po masolo ekozala kitoko na 2023 Congo mboka makambo na quartier Mumbele, batata ba mama balandi ya magazine ya 100% proximité Congo, Boka Makambo na district ya Moamba na commune, ya limetse bipayo wapi espoir de la jeunesse congolaise honorable Eric Bukula, député provincial ya circonscription électorale ya limetse a sensibiliser ki bakuluna nyoso oyo bazali kotungisa bana ya circonscription électorale na ipona kotia bango moral pona kotika phénomène kuluna honorable Eric Bukula azalaki liboso ya caméra ya Papi Mateka. Tozali awa na quartier Mumbele oyo ezomi na district ya Moamba na commune limete awa ezalaki nde likamba kitoko na ndenga kosakana te akitaka te yeyo. L'espoir ya bana ya circonscription na ye électorale limete honorable oyo azali député provincial Eric Bukula yeyo akitaki awa pona ko conscientiser ba jeune oyo bazali ko sala misala mabe otobenga kikuluna bango yoyo député provincial ya circonscription électorale ya limete mwana mboka Eric Bukula asangisaki ba leader nyonso ba kuluna ya quartier Mumbele ndenge bozali komona kaka en tout cas accueil vraiment ezalaki chaleureux tamba monaki ye espoir ya jeunesse ya commune limete yeyo akitaki a pona kotia bango moral pona makambo oyo etali phénomène kuluna boyoka ye ngai moko na zaka budoka a na Mumbele ezala ba o ba yebi ngai na doja bison ngai na yebi yango voilà ngai moko na zaka budoka awa avant na kende libana na kende kotanga donc toza biso nyoso na bomoko mon problème ezaka rater la famille mais biso nyoso doit libota moko singa famille bendanaka mais ekatanaka te problème ko yana ngo meto résoudre mona ndenga bien et to bana ko s'affronter équilibre eza Mumbele ya monde ezo perdre en tout cas tout ça l'effort pour image ya Mumbele ebonga image eza Mumbele eza place à sécurité te parce que ba ko stabilité bongote
Voilà. Il y a zone rouge D. Boka ça te moment les amabé. Message dans la zone de la zone à Ngokuna. Ngai na rozala disponible. On y a son roba no benga ngai na ya. Ce qui problème est ça. Bobengi nga na ya. Tala ba jeune wala ba ndeko na biso nga mukula ba solo lipo. Ngala ba noya. To solo li biso la bango to bomi moto. Na nyonso oyo honorable Eric Bukula papa ya bana limete ye azalaka bongo l'homme du terrain tout le temps pembeni ya jeunesse po azana souci ya jeunesse et kene liboso et puis azali ko lutter contre phénomène kuluna oyo et banda depuis 2006 aujourd'hui ça fait déjà 17 ans phénomène oyo ezaka ka ko résister a wakazi honorable Eric Bukula aza parmi batu oyo bazali ko lutter contre phénomène kuluna nde abenda ki jeunesse oyo matoi abisi bango que musala baponi eza malamu te po et ko avancer République démocratique Congo ata mukete oyo honorable Eric Bukula azali ko sala ezali malamu mingi parce que azana souci ya jeunesse na pas battre le la jeunesse c'est l'avenir Congo boka makambo to betana nous c'était moi moqué batata ba mama beko beta pona mambi matali environnement ya ville province ya Kinshasa ezaki toko atamukete soka kam vula e beti esengeli esala ba dega vula oyo ya makasi e betaki mokola lobi lendi esali ba dega makasi awa na ville province ya Kinshasa bola na reportage ya papi Mateka. Vula oyo ebetaki mokola lundi 24 octobre 2022 awa na République démocratique du Congo surtout na capitaine nango na ville province ya Kinshasa caméra ya magazine ya 100% proximité Congo mboka makambo et tambola ki na quelques coins ya ville province ya Kinshasa pona kosala constat kotala ndenge nini mvula esali ba dégâts bota nasi awa tozali na prince des Huileries oyo e kaboli commune ya Kinshasa na commune lingo ala surtout côté ya food market côté ya Wanzebe sur main diagonale kalfungula bino moko botala ndenge nini mvula ezali ko bebisa banzela pe mai etondaki na ndenge kosakana te population na ba chauffeur bazalaki na difficulté ya ko circuler na coin oyo e bongo tangu tolungwaki awa na Venezueleri tokitaki inde ti na croisement ba Venezueleri na avenue triomphale côté à stade de Martyr pe mpanzi mususu Assemblée nationale bino moko tandeni ba débordement ya mai esalemaki tokoyaki sous na victoire pona toujours ko sala constat ndenge nini mvula et betaki pe esalaki ba dégâts awa na ville province ya Kinshasa moko ba population tangu amonaki caméra ya magazine ya 100% proximité Congo mboka makambo abetaki choncho na etutu boye nzela ezate bakonzela nyonso tozali na posa na bango te bango tu bakende ponani baosala ezate nzela ekufi mai ekutu canalisation bamai ezate mai etondi balabala plein tala triomphale mai tira na kingo oleka nde mutuka kutu ezoleka te liboso ya palais du peuple mai mutuka eleka ezate toza na posa na bango te bango tu bakende oyo ezali kotalisa ke ba bourgmestre nyonso ya ville province ya Kinshasa misala na bango eza vraiment mabe makasi pamba te bakaniveau bakiraka ngo te bango cop bakotelaki bourgmestre ezala kaka mabala kotekaka baterrain l'état mpe kofuta bato bataxi oyo kutu eza na mutu na makolo te mosala ya bourgmestre eza kosunga mbura matari gouverneur ville province ya Kinshasa Chantingo Blambaka tala ba bourgmestre no nini oyo okiki kotravaille na bango lokola bourgmestre Kasavu bama bebe climatiseur musala mabe so tolingo wana toyepa juste kadima koloba kutu te soki toyepa ya mama pepi tokila la commune ya Kinshasa musala na mabe makasi na bourgmestre oyo ya lingwala nyonso oyo eza ba commune oyo totambolaki mpona kosala constant ya mvula bourgmestre sala musala kokire bakaniveau po gouvernement central ezosala mwa musala ezomona na kasi gouvernement provincial musala mabe makasi Congo boka makambo na district ya Changu na commissariat Kimbanseke 1 bipayo wapi
mbila pulusu ya Congo démocratique ekangi moko ya bakuluna oyo akuwakaki moko ya bapolisier abonzaki ye bibotu beko bonza police wana mino nyonso na seko kamwa bana mboka oyo bazalaki wana babetaki chonzo ne tutu liboso kamera ya Orly. Reportage. Kongo mboka etonda makambu bandeko botala tata oyo bozali komona minu désordre boina munoko misusu kutu elongwa okokanisa ndeti azali deja mpaka anuna azande policier bakendaki kosala intervention moko esika bakuluna babandaki kosala désordre na retour na bango moi qui dit bamuke kuluna oyo bozali komona batie maboko boye a récupérer mouvement bou akwei assasié tala ndenge minu nyonso na munoko ekomi pasi pe mawa boyo kandenge commandant mal à l'aise alobi lokola monsieur oyo abuka policier minu nyonso na munoko po ezali maître policier du peuple ozo sala musala et pe ba ke intervention commandant commissaire major Jean-Marie atini bango intervention kozonga retour wana un groupe bakuluna oyo azui policier oyo abete mouvement po azali kaka ye moko azongi totiki temps tozui soin ya policier a bon uniforme bakanye bapense na minu na ye policier azongi normal lelo tozui ye tozo kotinda ye na lekile droit ndenge esengeli kwa muta modèle boye bakonzi balobi boye tolingi kimia ekota na kati ya juridiction na biso ya Kimbanzeke 1 Kimbanzeke 1 phénomène wana buzoba wana eza lisusu te mais oyo aye komeka policier yango totie maboko tozo tinda ye na lekile droit Enoch mtabuki mini bo. esili wana te botala lisusu mwana mobali oyo bozali komona elongi ya baserie nzoka nde likro ya kosakana te aza munganga ye soki asali opération surtout soki kaka aza mwana mwasi il faut accoucher na ye na se anesthésie lokola pe mutu azalaka na ye inconscient azoyeba te na se wana ye azoprofite kosala makambo na ye soni makasi boyoka ndenge population balobi nzambe abuka na lalaki monsieur oyo ozo mona oyo baluka boye aza docteur azali docteur aza docteur oyo soki asali opération fu alala kaka na munga na maladi oyo ya asali opération epesa ngai pasi pena mawa et puis na lelaki na komo nzamba buka to récupérer et puis à Kimi SD bureau renseignement et ça la filature et puis to comme petit hôpital bisika sali bêtise wana oh nzamba buka malade yo sali opération o comme si ko coucher na yebité soki hémorragie yo et wuti wapi nzamba buka ye je malam soit docteur malam d'odontologie y a ba docteur y a ba infirmier est-ce que ceux qui ont sali malade opération on peut ko coucher na ye yango to kangiye tozo tinda ye na lekile droit ba me ko sunga ye procureur atala so biso to sali mabe po bango balwala tozo kamba bikanga kanga pe to kinde tin hôpital ba contredire biso buzoba oyo tato asali ngana leli na biloko oyo docteur asali na éviter comment to qualifier bango bazana serment d'Hippocrate bango bakata teleka nzoto mwasi ya bato eza nzoto na ya mwasi na yete docteur ndengwana esengeli pende ko punir ye koluka collège des médecins azala bien puni et que la justice fasse son travail puisque biso to na basi to na bana basi docteur ndengwana c'est un criminel alegi même côté bato bazakuna na oyo mutu moko donc il faut ko punir sévèrement mais le kola et puis ça me tombe bête te ponga soki na zuye na koko sale loko moko mabe mais justice extra masala nango aza criminel aza moto il faut akende donc c'est-à-dire asala kango bandakala alala aneka bata malade moto ayepo abika yazo pesa so passe mususu alors aza déjà
Ah mutu mabe. Akende bamema yakende zeloko mabe akende bango nyonso bazosaso bakangi bango bazosonga batinda ye akende tomona ye lisusu awa te aza mutu ya mabe akende bakangi ye boye ta babandeko ne baya bapesi ba 200 000 ba 300 000 abimi boyeza kitoko te boyeza kobebisa réputation baninga muninga aza maladi salisa yo obandi suko violer eza sens te akende vraiment tokosenga kaka na bakonzi ya mboka batu ya boye bazo mérité te bavanda esika moko na population po baza danger public botinda bango na ki de droit po bazwa mbano na bango population bafanda na kimia Kongo mboka makambo tata mama tangu difweni tokende ko beta développerie na cybercafé oyo eza série bazana matériel moko efficace copy print by Inner Vision cybercafé kitoko oyo ezomi na rond-point Victoire na quartier Matonge na commune ya Kalamu copy print by Inner Vision tokende ko beta développerie kuna okozala desi atamukete natasiata reportage. Eye mwana Kinshasa tunanga nini Cybercafé Copy Print Express by Inner Vision na nzela na bango de awa omoni mboka ya président Joe Biden DV Loterie ezali kobetama awa avec impact na idéologie masolo ya DV Loterie tikela yango le DG les boss Stéphane Milandu mwana ya États-Unis à 6h du matin oyo akota États-Unis grand tongo bondi melangai abanda masolo ya DV Loterie tango bato misusu bazali kosokola na mbula ye akota déjà cop oyo azali ancien na domaine oyo pe connaisseur bondi melanga awa soko ye ratakate DV Loterie si ebandaki nango depuis le 5 octobre pe ezali kosila le 8 novembre kimaka mbangu na Cybercafé Copy Print Express by Inner Vision awa okozala mobimba masolo ezali ya kosamba te prise en charge ezali assuré okolela eloko te bakobanda na passeport ti na ndako oyo kokende kofanda na États-Unis ekozala na maboko na bango kasi kobosana te à part lisolo ya DV Loterie ezali pe imprimerie ya munene oyo ezali kosala misala ya ndenge na ndenge awa na kati yoka ba service oyo copy print esalaka ezali bongo bureautique donc awa soko ye saisie pe impression aux amobimba côté imprimerie tika na yo ba salaka conception ya ba fiche ba impression ya ba dimension nyonso oyo zalango besoin ba salaka ba impression sur ba polo ba kepi ba bashi ya ndenge nyonso pena ba stylo Copy Print Express by Inner Vision okozala mobimba po awa service ya qualité supérieure nde ezali awa basolo ya DV Loterie Stéphane Milandu Nzambe Tondo mingi na bino banso balandi ya magazine ya 100% proximité Congo mboka makambo pona confiance bima tondo mingi pona fidélité ndenge bozali kopesa biso makutu na bino mikona mikolo ngana bino tokabwana kaboye atia mokolo moko te bana ya Congo Brazzaville soki na bongisi nanga kazaka nanga malamu na kila mfwenge nangai ya motane malamu elinga kakoloba ete tokomi na suka présentation ngo mokolo malelo natasiata machine madakadaka kuna na réalisation salami bwabwa mtazo ki édition mokolo malelo na Delphi ya siswa papi mateka na sima caméra velo junini oyo bolengela kipona République démocratique du Congo baseka moi mokete liboma asilanga na miso bato monsieur bango soko ba kufi balela repasse ki mwana bango na te sozo comprendre soko bato ba maboma te pona pia ka fait ngo pese faute keba ko seka mtune bandelité pour moni vine manka attaque ko 50 so bonga te tala c'est la kota na cercle bongo beta tolo na vina e soka za tika to mona ba biminge kota na match na dernier mi-temps ba beta mabe me bakenda na coupe ba tshaka bia hors jeu bo tshela bango me coupe ça kombo na bango lo na marquoir bango ne batikala soki bosepelaki na vilo du jour moko mwalelo malamu batata ba mama balandi ya magazine ya 100% proximité Congo mboka makambo ete esepelisi les grands bijoutiers kuna na zandu ya monene Abdul
oyo azali kofete mbotama na ye mokolo mwa lelo le grand bijoutier Abdul Kongo mboka makambo to souhaite yo mbotama elamu le grand bijoutier Abdul papa yabana ebele hala hakuba ilala mbotama elamu soki ngana meto mona susu mokolo mwa lobite boko mona na Delphi kia 6 on to solo promotion et le konayo e bana mokolo mobimate ele kana awa benga biso kaka na mamero oyo nde okozwa équipe rédactionnelle mobimba ya Congo mboka makambo amen libota ya prophète Konde Polo Dominique namaste Congo Kinshasa Congo nde mboka